Dongo dongo. Dongo dongo. Dongo dongo. Dongo dongo. Tabanaga kidigila digila. Bonjour la famille. Toujours Bill Masnakati à Chronique Dinet TV. Merci na soutien nabino massive na Chronique Dinet TV. Merci nabino tout bobo zo linga Gilmas na makambo oya sala kapona analyse organique na ba musicien na biso ya Congo. En tout cas na minga kolobeza te je porte toujours dans mon cœur. Lelo na ngina lobela ba valeur artistique ya Inosbi bébé tacho oyo aza ko ningisa monde lelo na musique na ya Afro Congo. Batu ebele na Congo, ba journaliste, ba chroniqueur, baza na capacité à kolobela ba valeur ya Inosbi. Sol totali ba analyse na bango nyoso, baza na ta ata mukete ya kolobela ba prouesse, ba force oyo Inosbi azo mema na musique ya Congo. Eloko na lobaka tolinga tolinga te, tolala tolamuka, jamais ba kolobela musique ya Congo na kilelo sa keba lobaka. Soit kotanga kombo ya Inosbi et comme impossible mutu lokola ko fiolo midé ba Félix Oisé kwa ba jibe mpya na baza ko reconnaître jeune artiste oyo aizo ko évoluer bien za ko sala fierté musique ya Congo mais komona ba youtubeur na biso ba baza ba kendeke pa ite ba sala kapelo ko té na vie musala na bango ko liela ba via YouTube nde baza ko ya ko dénigrer ko étouffer ba Valeria Inosbi ba o baza ko ba musique Inosbi beta kate na banda kutuna nano bino bo vanda ka wapi il faut to banda ko mituna bo vanda ka wapi o mona mutu muka fani na Kongo na kini wana esika kureza la kate azine ka kata moko ba lamuki ate bo mwa mega moko boye azui moto tamuso azui wewa il faut azo nanu debe tura wewa akoma place moko kusala emission abanda ko critiquer musique ya Inosbi akolobezo betate pendant que ba quartier oya fanda ka kureza la kati tamususu telephone na ekutu eza mobulu po charger tellement que kurape ezala kana mboka te mais mutu wana ndia ko yana ba réseaux sociaux abanda kusala ba analyse ya musique ya Inosbi. Batu ebele o balobela ka fali pupa na kebite ke bakende ke ba boîte de nuit na kebite ke ba yebi penza makambo ya musique ya Congo puisque bango baza wana pona ba nombre de vie na ba abonné baza wana te pona musique ya Congo mais okomona bango matin midi soir Inosbi album ebetite Inosbi za boy mais album o boza ko ebetite na Congo et même Inosbi na Côte d'Ivoire ko sala ba promotion et même Inosbi tourné mobimba ya États-Unis sika nani mutoza na réseau yango nazako loba bomona ka Inosbi soki abimisi eloko akendeke nao na ba Côte d'Ivoire ba Togo ba Cameroun ko sala promotion puisque na Congo promotion za la kali susute na batu lokola ba papi mbomba za na chaîne na télévision au mona bazo sala ba basses bazako mema musique ya Inosbi ba interview na ye kaka na polémique jamais balobela ka musique na ye ezala kaka toujours ba polémique ko créer makamoko ezangiti na pona ko nuire na grandeur ya Inosbi mais lelo batu bako baza surpris bazoko prendre te pourquoi Inosbi malgré combat malgré ba déstabilisation Inosbi aza ko évoluer toujours balobaka toujours na vie. Gardez silence et l'Éternel combattra pour toi. Inosbi batoué baza ko combattre na Congo. Mutu nyoso ayebi combien de fois batu baza ko combattre Inosbi. Auti na Congo na Nagoma ye kufana na kini. Komba oza na mutu lokola gaz soki nani gaz moustique. Mutu lokola yako chapenda face na Inosbi. Pourquoi c'est parce que ba vio ya ba chaîne na télévision basangana baza batu ya bafali. Basangana basala moyenyoso ba forcer compétition entre batumi balewana pendant que mutunyoso azomona ke Inosbi azal likolo ya batuana azana niveau compétition na batuana te azana ngote puisque Inosbi azako beta sik mutulokola fali boze ko lobaza guide ya musique bolobaki fali c'est ou rien fali c'est numéro 1 d'Afrique numéro 1 mondial meilleur artiste de tous les temps bolobaka yango. Mais ce total penza bana ba répertoire ya fali pupa bokomona komi kutu na niveau ya wera sonete puisque wera kote ba spectacle azadanje wera beta des zenith onano fali amekate
Ouais, rabeta trois fois salo Congo wana. Nano fali ameka yangote. Ouais, rabeta ba palais de sport. Combien de stades il faut nani kogole ouais, rabeta. Fali azan a combien de niveaux wana te peza ko anja beta stade na retard na aja ki mukolo. Ba ouais, rabeta ngona ba aja 30, ba 30. Mais yazo beta ngona ba 45, 46 ans, papa mukolo et puis yende bozo salon dire ça y est musique na biso e ko évolue akati. Malgré ça, ndenge nauti koloba, l'Éternel combattra pour vous. Nzambaza ko combattre ba ennemi a inosubisa le savoir na kati ya mulili. Lelo tozomona ba réalité to mata to kita, to bomba ba réalité. Eza suna tina te puisque mutu nyosa zomona grandeur pe évolution a inosubi. Aza ko travailler bien, qualité artistique eza vraiment na top. Et là, on a sonographie, ba phonographie. Ni au sous mona, il nous subit ça comme mangon en tout cas. Eza irréprochable. Ce qui a bimi sinzé, bozo ko bimi sango vraiment na moté ma moko. Ce boyo qui fait ça, il nous subit ayemba ka musique. Aza ko ayemba ngo vraiment avec âme. Na banzé mona ce qu'on landi penza ba, on landi ba fond ya banzé mona ye. Eza banzé mona, eza ba texte penza lourd. Mais tellement que na Congo, ba tuloko la ba. Qui pumbulu ya mwana mwashi oyo baba nana buduga pona ye fali ale ki ba jibe fali ale ki ba kofiolo mide bango ba donc pona bino fali mutoko le kayete mais boza komona bien ke ambru kaka soki in 2 minutes ya inosubi yena siara e bomi actualité ya fali na libanda sika na minute yo fali za libanda. Inosubi aza ko bimisa muselu. Boko yoka su fali ndenge nini. Boko linga boko etufe clip na ba concert ya libanda ya fali oza ka suna mikakatano. Je ne passe pas. Makambo boza ko sala. Batu ebele basi ba ebele bino vision. Ba kampanyo bo salaka ya destabilisation. Batu deja basi ba ebele bino vision. E komi sika na meni choyo. Oya ko loba. Soki to yoki ke boluba ke logo moko contre Inosubi to koyana ba droit de réponse. Inosubi azana mutu bato kolobela ete ayeko situka a un moment donné ko situka ka boy bato ba décider ko banda kolobela e. A passant a part ngai Gilmas na chronique de Nest TV na banda kolobela Inosubi depuis ba 2000 mukoloche na ngai bandaki na bandaki ne na émission Inosubi. Après mystique a fourmi to ko lamuka Natali côté kuna tozana Melo TV azo défendre Inosubi et puis tozana Molodo Leader TV et puis azo défendre Inosubi tozana HL combo ya chaîne kiminga me esika ezo suka na HL azo défendre Jika TV dada wa taifa azo défendre batu bazako ya batu bazako comprendre que Inosubi azana droit ya protection azana droit ya ko promouvoir ye. Azape na droit ya kozala na bato ba kolobela ye. Bafuta ka bisote, ba pitika la pe ko contacter bisote, ba yebi pe na bango bisote. Mais za volonté na ngai na obina kolobela Inosubi na ko défendre ba Valérie Inosubi. Combien de fois mutu lokola ken piana akolega na télé ko finga ka bato. Beve soka leki de mission, fali ka za bien. Ye atika la jamais koloba ke fali za deze na minute fali ya dafi. Il faut falloir zala bien ba critique ya beveza Inosubi album neza ko beta te ba album esali boete kaka ye ba critique négative okozo ba master ba pecho bazo lia bazo vivre na mbongo ya YouTube pona bango so falia beti liboso ya 10 personnes ya epo eza 10,000 lelo to évidemment ko sala ki ya ino fali pou pa beti deva 20,000 personnes na Montréal quelle sonne quelle buzoba. Ça, le OEB écoute ça à 426 personnes. Mais Pétion a zolo beko ça qui plus de 20,000 personnes. Il y a quand ici Canada et Afrique. Kotoyo et la Canada, nombre maximum et à salle. Et puis ce bozo te kamasanga na kati et zo kita. Parce que batu oyo, bazana droit comme la masanga. Il faut bazala ba vérifier. Non, ma kamana au kota nangote parce que c'était un petit vilain, un petit villageois. Et peut parvenir na chronique ayeko lukisa mbongo na chronique vi na eza ya chronique ba petit musu bazaka soki na ba Allemagne wana bango tu tozomona ni bazako évoluer na télévision na ba YouTube puisque ba bandaki na nzala YouTube ekomi ko pesa bango quelque chose eza ba nini oyu merci YouTube ba merci YouTube bango na bango bazoye bazako reconnaître grandeur ya Inosubi. Baza ko reconnaître valeur artistique ya Inosubi. Mais tellement que ba bien sûr ba lobel Inosubi.
Il nous bien na batuté o ba ko soutenir yé. Yango ba kenge pa fali po ba bibike ba ba waro baza ba zoba. Ba waro belé batanga té. Ba waro belé baza ba oyo. Ba ba fut pas somba ka pe ba nini. Donc ba baza makamo ko bizarre bizarre. Bango sika ba ba zoa ko té kuna po ba ko saka bango ba zoa ka ba nombre de vie. Mais na ndenge ya logique bango moko ba bibike inos bi na mini choyo. Mukolo makambo. Inos bi akomi aza bébétation. Kolongbaka. Lelo za inos bi. O ya ko ako diskite etalie mena realite ne tozo mona makambo za inosbi mutu lokola na ti lokole un jour aliki na tele azoloba nani oyo azosala neti ko ignorer kombo ya inosbi. Est-ce que mutu lokola inosbi ezana journaliste oyo akokusala neti azoyeba azobosa na kombo na ye toebi bino ba papi mboma wana azostia azosala ba emission pona kobomisa mutu lokola inosbi. Ame mamutu lokola gaz poubelle wana ka gaz soki ka gaz moko mwasho mgasoyo fali aboti na mwana na mwasi na ye yaza koboko la mwana ya fali gaso moko faible futi moko boy azaka pona ko beti seka ka baba ouvre les rideaux pona ko beti se ba fitiringa zako ko sopa boule mwasi na ako makolala la kana ba fali po kaka zwa ka ba visibilité mais papi mboma nga sala makamoko ya bizarre. Mais tellement que Dieu est grand, ba deuxième sens, ba sixième sens, c'est tellement là qu'il nous subit. Abimaki attaque mobile. Mais si kabino besoin nga ba compétition bloc ya bo ya boende escoma et comme la kaino subit. Pendant que azana droit peine à devoir ya protection ya ko respecter ya ko lobela makambu na ye. Mais congolais tellement que délire le qui est tellement que buzobe le qui ba congolais. Si na bat lokola ba papi mboma age wana mais azo sala bêtise ya boy mutu lokola ba banati lokole bato ale ka ba 50 mais azo ko se comporter comme un enfant ya dia ba 15 ya puberté ko sala biloko zangi tine akolo ba musique za la kabongo kita dit que musique za la kabongo depuis quand musique za la kabongo to mona ka ba showbiz ya ba États-Unis ya ba Canada wa za la kabongo te bango se ba sali clash entre bango ezate que yo journaliste ndo kende ko sale ko créer clash ba musicien yo bozozo inosbi na qualité nini bozozo inosbi na marque nini grandeur nini c'est un musicien na no tout fait eza musicien azako dominer musique na biso lelo soki inosbi bi misi nzemu ce n'est pas ka le Congo ndi bazako lobela ye Afrique de l'Est nyos bazolo lobela inosbi Afrique de l'Ouest tout ba ya francophone bazolo lobela ye mais lelo sika azo yemba na anglais dongo yo mselu eza nzembu ya anglais. Si quelqu'un qui a la compétition na ba Nigeria na ba nani ba Ghanéen binote parce que a ko sala sous compétition na falité pour a beta déjà fali na ba Yopé mikolo yo a décidé ko kende ko beta ko sala compétition na ba Wizkid na ba Davido nde sika ino subi azako kende makambo ba fali yo ya ko sala na ngonini a ko sala na ngonini yes kaza musicien ya zaka na vision. Combo ya aigle ya solo na musique na biso ya Congo fala ke zalande inosbi puisque inosbi aza visionnaire mais fala aza na vision te fala aza mutu moko atourna kana rond ko felo mide deja yembela ye oza ko ro point biloko ya fala aza tourner na rond monotonie ayebi ko décoller te ba pesa e nyoso aza na ba producteur mais azoko ka ko évoluer te mais inosbi ye moko auto producteur mais vision aza na ngome azoko ndi na ba États-Unis. Vizio za nangwa zo kutana tina ba Econ, akutani na ba TI, akutani na ba Ciara, ba nani, ba Chris Brown, ba Jason Derulo, zo kutana na bango tu. Okumona sika limikolo, okumona ka falipia kubimisa ye na batu moko boy. Telemata za papa mukolo alinga ka basese, okumona pia ako zinga kaka pe, nene ba zo lobela ye, nosubi ye pe ba lobela ye, ako sala mwa ilo kumoko boy. To ye bibop tope sabi, tope sa kata. Mukolo ya zoba. Ngana benga fali mukolo ya zoba poaz azako réfléchir neti mwana muke makanisa fali ezalaka neti ba miner esika komba eza esika ba confusion eza nde esika ya lingaka mna age na ye soit disant leader azamu tu ifalaki azala mutu ko sangisa ifalaki fala azala mutu oyo azako sangisa ba musicien neti ba jeno bazako ya simana ye ifalaki sangisa bango azala na bango bien ba tonta la pe ba musicien na biso ya Congo bazako évoluer na kati ya amour ba bunda kande na ba musique mais na entre bango a part musique bazala ka batu pendo ba pardon bato balingani mais fali tellement que mutu esala ka bien te azo sopa boule
bino ba waro bo meseni ko finga bo meseni ko lo babilobela ba blabla mais bozo beta dans les poteaux bozo beta dans les vides parce que ngana ko loba na ko lobela toujours ba vérité na ko lobela fali ba vérité ona no bino bo lobati fali azana drop ba yebisa ke azana ba erreur fali azana droit ye ba ka ba erreur na ye ay ba ke azape na ba oyo ba lekiye na musique mutulokola ino subi aliki fali na musique na innovation na na ba improvisation ye aliki fali côté koyemba aliki fali côté composition aliki fali faut ko loba vérité aliki fali côté composition côté koyemba côté danse fali binaka bibinela mais ino subi azamu tazo créer ba danse yope selekele azo créer ba danse muselu azo créer kaka bino bozo créer nini. Et puis on a le baba binazolo babongo bozo silka bozo finga bo finga bo continuer parce que na kotika te na continuer kaka na sens yo parce que ba vérité na ngai soki ko blessé bino e blessé mais na suka eko boko bika boko sentir que zala ki réalité et puis boko zala transformer bo landa ka ba vérité dil masaza wa pona bino en tout cas dans les bons ah. Na pesi bino bambote ya tro na tukangai na pesi bino bambote ya tro toujours Gilmas bye.